www.potonapoto.com, www.potonapoto.com, www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu kotika kaka na poto avec la mine d'ombre, babi moto epila. Moto epila na poto kembo alege moyo lele kembo yo mama alege moyo lele tobine la gangolo na ozana kembo alege moyo lele poto na ozana kembo alege moyo lele kin makambo kinshasa indima pesa qui na 200 francs parce que tu comprends le phénomène au thème EKOMI na 300 francs na yazo provoquer makambo to éviter ba parents mingi ba comment ça va difficulté na temps avec 200 francs soit na 1000 francs someli moi na LIPA ba li et puis jusqu'au 100 francs ba kisami na mapa likolo et ko uta wa point d'interrogation yango na sepeli na micro baladeur na ngai entouré na ba maman o ba oteka mapa pour que ba on peut ba lobela biso ba difficulté nini o bango bazozwa na ndenge mapa mati. Bonjour ba maman. Bonjour Yaya. Boni. Bien. Bonjour maman. Bonjour Yaya. Toyo lobela ndenge mapa mati awa na Kinshasa mapa mati to bi ke mapa ezara 200 francs mais le mapa komi 300 francs. Phénomène wani bandi depuis quand et puis événement wani salami ndeni. Yaya, quand ndengo utikoloba wana likamba mapa o ndenge komi 300 francs. Biso to boyaki ya ndele depuis le dimanche amatiaki mapa na 300 francs. Bimisi mapa 300 ba mama ba boyi. To beleli to tamboli to zongi me mundela alobi ke lipa na 300. Biso to lobi te 300 wana ekopesa biso pasi to boyaki me mundela alobi oya kozwa te atika lipa na ye to zwa kaka. Ba maman msu bazwaki te ba msu bazwi dimanche te kami na 300 basombi déjà mais ba msusu baza kokoka te ezopesa biso pasi neti journée ya lobi lundi mingi ba parents bana bazana ba bana bango 5 bana mitano motoba basomba biso mapa 1000 francs 1200 1500 bazozwa ba 7 pain 8 pain siko ba komukolo batoko somba mapa ndenge ni tokabolela bana ekomo pesa pe biso pasi mutu nyonso azo tuna lipango kombe 300 akosomba na etatiki mususu aye tokobenga na ba mindele oyo mususu aye donc tokomi koteka koloba loba na nzela na mapa likola mapo ya 300 ekomo pesa biso pasi pona kosilisa mapa ngo ya 300 esila na bassin ekomo pesa biso pe pasi en tout cas tozo teka na difficulté makasi yango na biso tozo luka pe bakonzi pe balobela biso pa ba mindele po bakitsa lipa bazongisa lipa ndenge ezalaki na 200 francs biso pe to teka malamu. Maman yo to moni yo pe oti koloba kutu po o partager kutu mapa po mapa ezaki 200 francs au kaboli 100 francs siko mon client moko yo somba avant même kuta sombi te po mapa eza 300 francs au kabola ngona ndeni siko yo difficulté ni yo zozwa pe message ni yo sengi ya bakonzi o ba olanda biso na ngona so mona ka passe na hoteka bato bazotongisa biso makasi bazokoka lisusu kosomba lipa ya 300 te bato balingi kaka na 200 tika mokonzi kaka balobela biso lipa ezonga kaka na 200 francs memi biso mo tozote tozokoka lisusu te kosambeleki na bakilia na biso tozokoka te tika lipa o bazongisa biso kaka na 200 francs tozomona passe penza na koteka mapango pe ezotambula nango bien te tosuki kaka place siko nde mapa liboso ezaki descendre comme siko 300 francs est-ce que ba mati si pe moi volume ya mapango ba mati te kaka ezaka ndenge bandozala ba mati kaka moke kaka koteka ngo penza ya malongeza nango te. Donc par rapport à ezaki na 200 francs siko mapa komi na 300 francs koteka komi vraiment na difficulté koteka eza ya passe to teka te koteka ya passe bato bazolia te baokoka te. Merci maman. Siko to luka mutu oyo étant que batu ba consommateur ya mapa. To luka siko to tout na question na bato ba somba o babande ko somba mapa na 200 francs o mapa siko comme na 300 francs ba on peut pas pesa biso ba point de vue na bango. Babi na otala nga binote na soena mutute me na otala binote na otala binote babi poto na poto POTONAPOTO www.potonapoto.com ça dit que bilengela na ka babi biso na bango bokesene ezali ezali ko bokesene ezali ya bokesene ya makas POTONAPOTO
www.potonapoto.com. Olingos information, olingos information culture, il y a balle, il y a politique, il y a betanoka www.potonapoto.com. Natuni tieto obomana, webi pebino pe potonapoto boalo yenge mekas. Tadi na personne no ba mbote belé na loba mingi te pema na moi sa zemi. Pema na auto sala avortement. Bonjour. Bonjour. Et l'autre, il y a un phénomène autour que ma pesa qui 200 francs, ma commis 300 francs. Initiative wana au babi que bamide mi ya ba pain victoire et ba pain de bon de bossa be ko banyo ko la biso ba congolais. So il est wana puis initiative wana bandinde ni yo donc yo na bi que yo poli a mapa. Siko modèle au map et mati bon au mo yango ndeni. Bon, nga lia ka mapa mais en tout cas ça passe mingi ko na mboga na biso. Loko lelimba talobe na pesa passe. Normalement mutu Congo ngo pito ni ko buta tu. Mutu na bana 6. Ebisanga somba lipa moko ya 300 bana combien misala pe na Congo ezati eza pasi penza misala nga pasi parce que soki na otala lelo ba jeune misala ezati moi ke lipa ngo pe mata misala pe sala poto ko ka pe osomba lipa ngo na mbongo mais misala ezati toujours kemba trop toujours kemba ba ya kana ba kopi kaka no ba kopi ngo pe zo simbati siko lipa ngo yango ne mati 300 donc lobi mata 400 oui, pour la 500 scoto qui me dit bon, on a évité. L'État est mort à Makambo. Pour lui, ceci déjà tout l'emba. Tout le bas sous, il y a ce ticket dans l'État. Biso, tout ça, sur un bon auto, grosso de la liberté. Ce qui est paroli, on va mon abongerie, balia. Les faits que bon à tout c'est la longue à l'osso. C'est fini. Si vous avez payé par contre des bandes à 200 francs, des peu comme 300 francs, vous voulez me payer ma taper carte. Est-ce que c'est ça pour que bas sur la biso, bah tout au sombre, bien pour bagnon pour la biso. Bon. Moni, ils ont pas si mingi, ils ont vraiment pas si. Congo et comment on a monté maman déjà. Congo et comment on a monté maman même si bango batu oyo ba osala ba mapa ngo. Bazaka nko. Ndenge batia ngwana. Bango ba moni ke non ba moti volume ya lipa. Lobby ba ko kitisa ngo kaka. Et ozonga ngo kaka na musique à 200 francs ndenge zalaki. Mais ils ont propreté ta caranette biso ba jeune bouton de lobby na makamba bilia coller bilia zani bilia le côté bilia le comme tout le monde allié à se sentir que non allié yo coller ba kabula ngote na passe na bato mbongo non mutu normalement na mboka faut allié na ndenge sengeli lelo bilia koma mutu soza là au dame calme o za là te donc qui m'a appelé donc ma pa o mo to lobby ngo ko tezaki neti ngaboy bon, en tout cas, il y a un attaque dans le baguette, attaque au 500 francs. Nous sommes en Angaï. Nous sommes en vite que nous avons un bon outil. Mais nous avons joué. Nous avons un bon outil. Nous sommes en Angaï. Pas si nous avons un basé la race, la race, la race, au basé la race. Papa son belanga ou bien maman son belanga, bon, ils ont pas si. Nous avons regretté tout fort. Est-ce que ce point de vue, nous avons vu que matinde ni yo somba. Est-ce que tu se mettre na place ya batu oh ata soki mati bazana incapacité ya kosomba li. Bon, on y rokyo senga na monde entier landa biso et l'on y rokyo senga bango par rapport ya to ya mapande mati bo l'on y rokyo senga ba bazo ngi na 200 francs soit ezara na 300 francs mais ba matavo. Bon, en tout cas bazo ngi na 200 francs et qui t'attend à 150 soki bonongo ezali. Donc le quoi bah maintenant on a 300 francs. Le quoi tolère on a 200 francs, maintenant on a 300 francs. Donc pour nanga ceux qui vont nous et qui t'attendent à 150 ils a bien ça que non bah tout mingi bah au bazan moi payer moyen de vivre vraiment muké bah pour papier somba pour balier payer pour la bonne santé. Merci de votre zongi c'est pas maman linga compléter moi le mot awa concernant maramba ma papa ma pemati tande to toka ma pemati ba maman ba déclasse comme maman yo linga compléter na ndo le week-end so boy kai bolia bino ma pato bien biso to lia ma pato bien bino bokenda suko zo ma paté na compagnie na ba ya zo matsa ma pa biso salaire azo matsa te toza kaka na salaire na prix o ya kala kaka azo matsa salaire te et puis ma pango to komo ko zo il fallait to ke zo ma pa na nyonto to koma to ke pesa ma pa pa mbongo e pa mundele to ke zo ko to zo ma pa passe ma pe komo ko somba ka mbongo msusu tozo ko kate
moninga mosusu akozwa tozokoka te me bato bazopesa biso kaka batoro bamama basali mabe eza faute na biso te eza nde mundele moto azoniokola biso po tala kaka bakonzi ya mboka likambo kaka epa mundele biso tozokoka te na sulusi. Maman, nisko babi, yo pe bino de bozabwe bozozo ba problème makasi et pas ba client na bino. Ba client sko bon ba komi ko lamenter bino du genre que bino de bondi ma bozo mapa donc bino de mutu bo matisa bango susu mampeka pour que ba matisa ka ba pri ya mapa. So bino botiki ko zo mapa bango pe bozo su makasa osala te puis ba okitsa mapa wana. Omoni toza ba mama ebele na kati ya boulangerie wana ndenge tokendaka. Mapa wana ebandaki 300 dimanche. Ba mama mingi batekaka dimanche te. Mais ba obatekaka dimanche wana na 300 ba msusu ba boyi ba msusu bazwi. Ozomona tango deja ndambo bazwaki deja ya 300 mundela kosani akoloba bandimi ako continue ko bimisa na 300 soki alaki ke dimanche wana mobimba basimba lipa te. Lobi lendi basimbi lipa te. Ndeta msusu lipa wana akizongisa yango na 200. Mais à partir ya dimanche ndenge ba mama msusu bandimaki. Ti tozozo ango pe na 300 tozozo ango kaka na pasi yo boyi mususu akei azui metangu yo boyi kozwa ozokanisa pe talaka mboka ngo ndenge ezali so na zui pe lipango te na teki te tamsunga pe na ndako mwaina bika na bana ezate yango neko tinto sala nini ndenge baninga bazwinga pe na sala nini nazwa kaka tangu yo zwi siko oyeko kufa kaka na nzelo zotekela ti mususu asombi mususu agangeli yo mususu alobi na yo fale pa ozwa mukaka bongo tukomokutana ba problème wana. Merci maman to landa biso so ba réaction ya batnde balobi to zo pende ko mobali to zo pende ko mobali ngana nga coopérer na sombara ba TV kufa na ba réchaud na ba climatiser ba batterie mais lisolo ba mapa ko mata bo passe ya Congo nzala na biso na ba mapa 300 tozana bana 10 na ndako tokolia nini mama ma bipin da 300 yo moko beta machine sombara ba chi sombara ba nini na pokwa soko pesi mbongo te mama pa ozwa ozwa te bon sko lipe machi 300 ba osomba ndenge nini tozongeli ka rythme loso na tongo na soir badi na tongo loso na chikaka histoire esili chito longole on na programme o ngala ngala lo bara yango naza coopérer mbata na sombara ba TV ba réchaud ba batterie ya suka moi. Si tu as fait réaction de mon abisso mobile pas le week-end à sujet par rapport à mapa to bi que mapa c'est le moro ya vite fait na tango la muki boy emsu courir zateni to zuka mapa yo wana na sucré o melisi konde mapa e mati botoro suka wala bande bino pe boni botsama munde pas linga lo ba ngai na CP na ngai te mambo basali oyo lipa to ando somango 200 francs ekomi 300 soto sa ndenini ba mama pe bazo somba lisusu te les abonnés makambo lo ba passe ça ne lipa kutu ya tsaka te takasa na Congo pa te komi 300 mboko na tuza ko kufa et tozonga ga braza to ndenge nini nga sut poma lo bate. Merci. Ne comment si ope moi lilo ba ande mapi matibo. En tout cas problème mapo ezoka ba biso. To ebe ete ke mapi koza na 300 francs. Pour mapi ngwana ndete sungara Congo mobimba. Ozala kama 200 francs sombe lipa o calme nzala. Siko lipa na ndenge comme na 300 francs bo konza mboka na biso ba mona tembo ke ebeba. Bazo pe responsabilité mboka o penza banika population ba kufala nzala. Bat mususu ba koza lève ya mboka o. Bon akolo ba pour mboko te pour cause apé ke ndeba maïta 300 francs bo le comme sous 500 francs mboka ngotiko te OK noni population soignée na azo makambu na tala na mutu mususu na mboka na biso ko to comme le roi étranger ba comme ko ba kolomboka omoni ya propreté président de la solution mboka na biso lipe kita na 150 to 200 francs to boyi makambu ba 300 francs to ba mboka ba 300 francs te na pas ba 300 francs na so bongo te mboka o ndenge za na ekufa nango mbe so pour président na biso auto lele makasi azo solution mboka na biso tala kai moko na jeune garçon bogara bongo Joseph Rice Kabany. Merci papa. Un mot concernant ma pandé commis 300 au lieu de 200 francs. Mais vraiment na likambo salinga yi pasi mingi na tamotema ndenge nazomona ndenge lipa ba matisu na prix ya 300 francs ou les coûts pe ba matisa volume mais volume et matite ezarana le même prix au ezali na 200 francs mais bakonzi batela so likambo yo
il fallait ba maman oh bazali kozwa mapa na boulangerie, il fallait ba révolter, il fallait ba refuser kozwa ba commande, il fallait ba marcher. Tout le monde a na Brazzaville, ce qui LIPA mati au monde a peuple congolais ba marcher. Mais pourquoi pas biso na Congo to marcher raté? Mais là, il fallait que Congolais tout télémaka. Ce qui prie mati, il faut tout refuser. Il faut marcher. Il y a aussi un qui est BAKONZI parce que comme ça va prier et aller comme mamboka. Bon, si peut-être parents bazana ou bien soit azana bana 8. Bon, sur un petit calcul. Bon, on a bana 8 wana, bon on a 300 francs, combien 2400. Est-ce que ba vivre malam? Hein? Donc ce monde qui to vivre malam ou té. Yango loko na zalaika dona nyoso ya koloba yango wana bakonzi bata so likamboyo il faut ezonga na 200 francs. Merci. To kinde ndoko abi bakonzi bata ya biso likamboyo souci neza ke lipa esa nini ezonga na 200 francs. Ponde comme na 300 francs awa ezonyo ko la vraiment population. Merci tokutani mbalasima. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de EBELELI. EBELELI est un décodeur, il y a un mboka partout vous avez des Congolais de la diaspora au sommet EBELELI. Et ça a une chaîne Nia Congo pays à Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit P1 TV, aussi Bundesimage, Genesis, Press Play. Donc la chaîne est EBELELI, il y a des Congolais pays à Congo. EBELELI va bien du nord au sud, de l'est à l'ouest, va bien besoin sa promotion il y a 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Donc vendit, tu dis mais la promotion, vous savez quoi, tellement de clientèle et puis souci à ces plates et ça va client là on va dire non, donc zong là promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock, tout ça est EBELELI, mais ça sera limité, c'est vraiment limité. Vous allez ver beau benga pour consommer décodeur à EBELELI. Bah maman, et si on a vu nos pays, ça qu'on a la carte pour filmer, que ça sort en ligne là en français et en anglais. Bah film en Nigeria, il y a des Congolais, des Africains, vraiment comme ça les gens la carte. Bah papa, tout cas si binopé, tout télébino, chaîne il y a sport la carte donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tout cas ici binopé, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la carte. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous recevez la carte et aussi gospel, évangile 24 heures sur 7. Pour la minute, beaucoup ça peut minute, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand on est besoin de vous avez un numéro, vous de la biso, pas coordonner la bino, et puis biso peut être de la bino, c'est EBELELI. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter EBELELI. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu na poto avec l'ami d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto, kembo alege mboyo lele. Keboyo mama, alege mboyo lele, tobine la gangolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na ozana, kembo alege mboyo lele.